Shalom, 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 peuple de Dieu. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Et vous qui me suivez partout dans le monde entier, Tikanzambe Apambola Biso. C'est votre humble serviteur Samuel Baketa Lombi. J'espère que tous les Kolebele, tout le monde se soutient dans les réseaux sociaux, mais les Nzambe Alola a sali biso grâce, Nzambe Alola a accordé biso encore grâce. Tout le monde en a pris na pokwa lelo. Vraiment, Nzambe a pambola biso nyonso oyo to pusani liboso na ye pona koyoka maloba na Nzambe. Et nasengi vraiment nazo senga na yo bien aimé yo oyo landa biso en direct. Nasengi na yo bien aimé le Seigneur o partager vidéo oyo na bandeko nyonso o gagner un moko pona Yesu. O gagner un moko pona Yesu. J'espère que Yesu akozanga te ko pambola. Yesu akozanga te ko kanisa yo. Yesu akozanga te ko kanisa yo bien aimé dans le Seigneur. Ceux qui ont côté na partage pe otindeli bandeko mosusu wala na biso en direct Yesu akozanga te ko kanisa yo ma sœur, Yesu akozanga te ko kanisa yo mon frère, Yesu akozanga te ko kanisa yo papa, Yesu akozanga te ko kanisa yo maman, Yesu akozanga te ko kanisa yo évangéliste, Yesu akozanga te ko kanisa yo mama pasteur, Yesu akozanga te ko kanisa yo ndeko zolanda ngai na pokwa ya lelo. Et na sima nyonso na lingi bien aimé le Seigneur. Na remercier encore Nzambe oyo asali biso encore grâce. Nzambe oyo accordé biso pokwa kitoko. Nzambe oyo accordé biso pokwa malamu. Parce qu'il y a plusieurs des personnes bien aimées dans le Seigneur ont laissé babatiki mokili oyo bien aimé le Seigneur. Mais ngai na yo Yesu Masiya azobatela biso, ngai na yo Yesu Masiya asali biso ngolu, ngai na yo Yesu Masiya amonisi biso lisusu poko ya lelo. Bien aimé ezana makasi na biso te. Yango na lingi bien aimé le Seigneur esika ezwami biso. Topesa Nzambe oh merci. Nzambo abateli biso, Nzambo asungi biso toute la journée, Nzambo akanisi biso na biloko akolia, Nzambo asungi mabota na biso, Nzambo épargné biso na ba danger, Nzambe oyo akokisi baba akokisi oyo ye aprometa ki biso. Il y a des gens na moment oyo ba simbi ba promesse na bango. Il y a des gens na moment oyo bien le Seigneur ba simbi oyo Nzambe aprometa ki bango. Et yo moto simbi oyo Nzambe aprometa ki yo. Na limite pesa Nzambe merci. Pe yo oyo nano simbi te oyo Nzambe aprometa ki yo. Na limite ko pesa Nzambe merci. Pour na souffle de vie oyo accordé yo. Pour na makasi oyo accordé yo. Pour na opportunité oyo apesi biso. Ya kokuta na esu na poko ya lelo. Pe kokumisa ye. Na lingi esika ezwa biso bien le Seigneur. To pesa Nzambe merci. Nzambe to pesi yo merci. To zongi si lokumu epai na yo. Eza na makasi na biso te. Eza na linge tozali te. Eza na pona kitoko na biso te. Eza pona ba mbongo na biso te. Non parce que toza na ba richesse. Non parce que Yesu Masiya toza na ba capacité. Nde tomoni poko ya lelo. Nde tovandi na bandako ya mabala. Nde tozwi o toza na yango. Mais eza ngolu euti epai na yo. Yango topesi yo merci. Yango totomboli yo. Yango tozongisi lokumu epai na yo. Oza Nzambo bongwani te. Okotikala kobongwana te. Oui, bien aimé dans le Seigneur. La Bible dit, moto nyonso asumuki, moto nyonso a péché, abimi na présence en Nzambe. Moto nyonso asumuki, alongwe na présence en Nzambe. Et Bible ezobisanga ete oya koyambula masumu na ye, oya komikitsa liboso na Nzambe. Nzambe aza fidèle pe na pona ko pardonner ye. Dieu est fidèle pour lui pardonner. Na zobisa ndeko moko, yi ozokanisa kola masumu na yo, ekomi ebele. Yi ozokanisa kola Nzambe masumu na yo, eza impossible pour Nzamba limisa yango. Na zobisa bien aimé le Seigneur. Soko tangi na Psaume 103. Bible ezoloba ete c'est lui qui pardonne toute iniquité. Bien aimé
dans le Seigneur, nalingi to mikita liboso na Nzambe. Soka limbisaki David na psaume 51, il est aussi capable de pardonner ma somme na yo. Il est aussi capable de pardonner mes erreurs na yo. Il est aussi capable de pardonner yo bien aimé le Seigneur ozolanda ngai na moment oyo. Nalingi to mikita liboso na Nzambe. To ebisaye ayoka biso mawa. Kolo mawa na likolo ya peuple na yo. Kolo mawa no likolo ya libota na yo. Kolo mawa no likolo ya bana na yo. Kolo mawa na yo Nzamba lola. Ya utobeli mawa na yo. Ya utobeli mawa na yo. Mawa no likolo ya peuple na yo. Likolo ya libota na yo. Likolo ya peuple na yo comparable Dieu. Ya utosengi miséricorde na yo. Miséricorde na yo ebomba biso. Miséricorde na yo e protéger biso. Miséricorde na yo e bundela biso. Dans le nom puissant de Jésus. Ozali Nzambe. Obongwanite. Towana tukoko senga makila Yesu. Le sang de Jésus. Le sang qui purifie. Le sang qui protège. Le sang qui garde. Toben makila na Yesu. Makila ou esopa na ki likolo ya croix. Makila ou esomba ki biso likolo ya croix. Bien-aimé le Seigneur, la Bible dit, sans effusion du sang, il n'y a plus de pardon du péché. Il n'y a plus du pardon du péché. Sans effusion du sang, il n'y a plus du pardon du péché. Bien-aimé dans le Seigneur, to senga makila wana, ou esopa na ki. Parce que ceux qui esopa na ki te, to linga to za la sauver te. Si nous sommes sauvés, parce que ça à cause, ya makila ou esopa na ki. Ya ngona ni to mikita liboso na Nzambe. To ebisa to senga makila wana, makila ki ya Yesu Masia, e purifier biso, e kangola biso, e petola biso, e sikola biso, na makila ba réclamation, makila familiale, makila ba ya pauvreté, ou ekota kati na biso, to bela le sang de l'agneau, et sanctifier biso, nous prions par le nom puissant de Jésus, les tout puissants to bela makila na yo, makila e kangola ka makilo e purifier ka makilo e bikisa ka makila oyo, et somba kibiso makila oyo ebatelaka biso toute la nuit tosengi makila wana elongisa biso na pokwa lelo tosengi makila wana ekangola biso na pokwa lelo makila wana ekende ko arracher ba bénédiction na biso na mabuka benemi na biso makila wana elongisa biso na butu ya lelo makila wana ebundela biso makila wana ebundela mabota na biso pe ebundela ba famille na biso ebundela mabala na biso pe ebundela misala na biso dans le nom puissant de Jésus que nous avons ainsi prié. Merci Seigneur Jésus-Christ. Oui, bien-aimé dans le Seigneur, bien-aimé le Seigneur, nalingi ozalana esengo. Nalingi ozalana esengo. Parce que ezana motomoko asopaki makila na ye likolo ya croix poyo ozala oyo ozalelo. Bien-aimé dans le Seigneur, peut-être si tu es erré aujourd'hui parce que eza à cause ya motomoko andima ko koma sacrifice, andima ko koma lisumu, andima ko mitika likolo, andima ki ko mitika likolo ya croix, andima ki bien-aimé dans le Seigneur azala cloué likolo ya croix pour que ngai na yo tozala racheter. Pour que ngai na yo tozala sauver, pour que ngai na yo to bengama ba héros, pour que ngai na yo to vanda na mabala, pour que ngai na yo to vanda na misala, pour que ngai na yo to bengama ba riche bien-aimé dans le Seigneur. Ceux qui aujourd'hui tozo bengama ba riche, ceux qui aujourd'hui tozo bengama ba papa, tozo bengama ba responsable parce qu'il y avait un homme où il a attaqué les colons à croix, Père tout est accompli sur la croix. Oh Père tout est accompli sur la croix. Bien-aimé dans le Seigneur, nalingi na ebisao ete, komi mona pambate, bien-aimé dans le Seigneur, komi mona pambate. Il y avait un homme, amataki likolo ya croix, arrachaki yo, na maboko ya serpent, arrachaki yo, na maboko ya homme fort, pe abimisaki yo, bien-aimé dans le Seigneur, komi mona pambate, bien-aimé dans le Seigneur, komi mona pambate, komi mikitisate devant banguna na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, il y avait un homme, oya somba kiyo, na priya motuya, oya somba kiyo, oya racha kiyo, oya longola kiyo, na kata mitambo, oya bikisa kiyo, na kata ba kodia, oya bimisa kiyo, na kata ba réclamation, na kata ba coutume. Bien-aimé dans le Seigneur, Christ
Christ asombaki biso na priya mutuya. Na lingi na ebisa yo ete Christ arrachaki biso, asombaki biso, abotolaki biso. Lelo toso tobenga bana nzambe parce que ezana moto moko arrachaki biso, parce que ezana moto moko abotolaki biso, parce que ezana moto moko asombaki biso, parce que ezana moto moko alobaki tout est accompli, andimaki kopesa âme, corps, pona biso, tobikisama bien-aimé dans le Seigneur. La Bible dit, dans Apocalypse chapitre 5, lorsque Dieu azoluka moto, nani akokitana se, po yako arracher peuple na ye. Bible lobi, bato bazal bandeko bazaki pembeni ya Nzambe, les 24 êtres vivants, les 24 vivants, bien-aimé dans le Seigneur, bazalaki incapable, yako se présenter, liboso na Nzambe, bakitana se, bayako arracher biso, na kata motambo, o biso to kangamaki. Bible lobi, les 4 veillards, bazalaki incapable, yako bima liboso na Nzambe, tu yako se présenter, pour na ko arracher biso, na kata esclavagisme, na kata bakutime, na kata minyololo, na kata kozanga, na kata kolela. Mais Bible zoye bisanga, il y avait un homme, il avait accepté yakolongola couronne na ye. Il avait un homme, oya ndimaki yakolongola manto na ye. Tiniki ya lokumu. Il y avait un homme, oya ndimaki yakotika ngwende na ye pour arracher biso. Il s'appelle Jésus, Jésus-Christ de Nazareth, l'homme de Galilée, l'homme de 33 ans. C'est lui qui avait accepté de passer, bien aimé dans le Seigneur, au chemin à croix pour que arracher biso, pour que abotola biso, pour que asomba biso, pour que bien aimé dans le Seigneur, azongisela biso, oyo biso to perdaki, yango na bisa moto moko, kobanga te, okokufa te, nzamba zana par na yo, nazo bisa ndeko moko, kobanga te, okokufa te, okosimba ba promesse na yo, nazo bisa yaya moko, kobanga te, okokufa te, okoposede kana, nazo bisa ndeko moko, kobanga te, okokufa te, voyage wane za ya yo, nazo bisa yaya moko, kobanga te, okokufa te, libala wane za ya yo, soko zondima, pesanga ama kitoko, soko zondima, pesanga ama kitoko, na lobi bien aimé dans le Seigneur, kobanga te, okokufa te, oyo wana bien aimé dans le Seigneur, eza place na yo. Est-ce que mutumoka zo kama kamboyo? Est-ce que mutumoka zo kama kamboyo? Soko zo kama kambo pesanga amea bien. Soko zo kama kambo oyo bien aimé Seigneur lingi o partager message oyo na bandeko mosusu oyo nanu nanu bakoti te na kati ya message na biso nzamba kozanga te kopambola yo. Oui bien aimé le Seigneur, na lingi to kimalo mango na kati ya livre na kati ya livre ya Jonas, na lingi to zwa quelques points kuna na kati ya livre ya Jonas oyo mabiso na kati ya oyo mabiso na kati ya clôture ya message ya pokwa ya lelo bien aimé dans le Seigneur. Message ya pourquoi ya lelo ezali que message ya pourquoi lelo to penser ya pourquoi ya lelo ezali pourquoi dors-tu? Alléluia. Pourquoi dors-tu? Pona nini ozolala? Alléluia. Est-ce que nazo bela bande komoko? Nazo tuna mutu moko. Eza question o bazo poser biso. Eza question o bazo poser peuple de Dieu. Eza question o bazo poser na kati etonga na Nzambe. Eza question o bazo poser na ba serviteur de Dieu. Eza question o bazo poser na ba diacre pe ba diaconese. Eza question o bazo poser na ba évangéliste pe ba pasteur ba apôtre. Pourquoi dors-tu? Pourquoi dors-tu? Pourquoi yozolala na moment o esengelo lala te? Pourquoi yozonimba na moment o esengelo nimba te? Pourquoi yozolala na moment oyo banguna bazotake biso?
Pourquoi yozolala na moment oyo bana na klasi bazobenga na bango? Pourquoi yozolala na moment oyo libala ezosimba te? Pourquoi yozolala bien-aimé dans le Seigneur na moment oyo ba démarche ya voyage ezokende liboso te? Pourquoi yozolala na moment oyo mi ba document na mosala na mosala na esiko ki ba document bazobenga yo te? Pourquoi yozolala? Pourquoi dors-tu? Pourquoi dors-tu, bien-aimé dans le Seigneur? Pourquoi dors-tu, bien-aimé dans le Seigneur? Ozolala pona nini? L'Éternel m'a envoyé nana pourquoi lelo pour te dire que ne dors point. Ah, Jésus, ça va disciple. Joseph, c'est ma disciple. Veillez et priez, afin que vous ne tombez pas à la tentation, bien-aimé. Ah, Jésus, ça va disciple. Veillez et priez, afin que vous ne tombez pas à la tentation. Bien-aimé dans le Seigneur, Christ étant que Dieu, abonné qui déjà danger liboso. Abandé comme on a liboso. Abandé comme on a ba réalité eza liboso. Abandé comme on a bitumba o eza liboso. Abandé comme on a accident o eza liboso. Abandé comme on a échec o ezoya liboso. Abandé comme on a ba réalité o ezoya liboso ya ba disciple. Bien-aimé dans le Seigneur. Ce qui peut-être ce qui nzamba fongoli o miso. Omoni ba réalité eza liboso. Omoni bitumbu eza liboso na yo. Omoni makambo eza liboso na yo. Omoni koma batu basela telemi pona ko combattre libala no simba te. Soki nzamba fongoli yo miso atali sur nombre ya bato ba telemi pona ko combattre voyage na yo simba te. Bien aimé ce côté nzamba fongoli yo miso. Ala kisayo batu oyo ba telemi pona ko empêcher yo ozwa diplôme te. Je ne crois pas que bien aimé dans le Seigneur, ou permettre missionario et joie pongi. Je ne crois pas que bien aimé dans le Seigneur, ou permettre missionario et joie pongi. Je ne crois pas que bien aimé dans le Seigneur, ou permettre nzotonayo et matalikolo ya metu. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur, la Bible dit, résistez au diable. Il fuyira loin de nous. Comment on peut résister avec le diable? Comment on peut résister contre le diable? Comment biso toko résister liboso na diable? Comment biso toko résister liboso na diable, bien-aimé? Ba résister kana diable était likolo ya mbetu. Ba résister kana diable était na miso ya na miso kokanga. Ba résister kana diable était bien na kati ya distraction. Ba résister kana diable était na kati ya mafinga. Mais ba résister kana diable, bien aimé, dans la prière. Et dans la prière, que le diable, il fouillera loin de nous. Dans la prière, que c'est impossible et que comme possible. Dans la prière, que oezalaki ouende ko simba te et ko simba. Est-ce que je parle à quelqu'un? Est-ce que nzo bela motomoko? Est-ce que motomoko ko pesa nga ma bien? Est-ce que motomoko ko bisanga amen papa continue? Nalobi na katsa lo sambo. Ne makambo efungwa maka. Lorsque vous allez résister au diable, il fouillera loin de nous. Halinga kwa bisabiso, résistance on a bisabino, eze ko matalikolo ya mbetuti. Résistance on a bisabino, eze ko vanda kidiba te. Résistance on a bisabino, eze ko tikala, ya ko tikala distraité. Mais
résistance on a joué bisabino eza ya kokota na kati ya profondeur. Résistance au Christ azoloba azo pousse résistance azo pousser biso na kati ya dimension to na kati ya profondeur ya losambo bien-aimé dans le Seigneur. Toko résister na diable kaka na nzela ya losambo, toko résister na diable kaka na nzela ya kondima, toko résister na diable na nzela ya kotanga malkomi na nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Lorsque nous va résister au diable, ce n'est pas bien-aimé dans le Seigneur. Ya kote le mato, ya komata likolo ya mbeto te kokanga misu te, mais toko résister na diable bien-aimé dans le Seigneur, toko résister na diable na kati ya losambo, na kati ya prière, na kati ya kondima, na kati ya koluka nzambe en profondeur. Yango nde ekosala ete tobima ba vainqueur. Yango nde ekosala ete tolonga devant ba réalité etelemi liboso na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, moto o aebi kobondela, celui qui connaît prier azana droit ya nyonso, mais celui qui connaît pas prier, bien-aimé dans le Seigneur, eza impossible na moto wana asimba ba promesse, asimba bilaka. Nazo yebisa yo oyo nzamba atelemisi na pokwa ya lelo, nazo yebisa yo oza mwana na bilaka, okokufa bongo te, losambo okobuka mbuma ya losambo na yo. Asoko zondima ke na pokwa ya lelo, na butu ya lelo, prière na yo ya pokwa ya lelo ekosimbisa yo o nzambe abombe prometaki yo pesa ngai ame ya kitoko. Soko zondima ke prière ya pokwa ya lelo ekomema yo musika, pesa nga ame ya kitoko. Ndenge zo pesa ame, tika nzambe ya lola asala yango kolandisama ame na yo. Nazo ebisa yaya moko, nazo ebisa papa moko, nazo ebisa ndeko moko, nazo ebisa yaya moko, nazo ebisa leki moko, to nazo ebisa kulutu moko. Okokufa te kino simba o nzamba prometaki yo. Soko zondima pesa ngai amen ya kitoko. Bien-aimé dans le Seigneur, tokolonga kaka na kati ya losambo. Bibelobi Jonas alali. Or lorsque Jonas alali, bato ezodinda. Jonas okoki kolala te tant que bato ezodinda. Or lorsque tozoyebela bato tout simplement c'est l'image de l'église. Bato tout simplement c'est l'image de l'église. Jonas yo lali, église ezokufa. Jonas yo lali, église ezobeba. Église ezokota na kati ya désordre. Pasteur yo olali, église ezokota na kati ya désordre. Berger olali, église ezokota na kati ya désordre. Okoki kolala te soki nanu église esimbi onzamba prometaki yango te. Bibelobi ke na kati ya mai mopepe yaki makasi, bato komi koningana, bato komi kobouger. Jonas alali. Bien-aimé dans le Seigneur, écoutez-moi ça. Bibelobi Jonas alali. Oh, eloko esepelisaki ngai parce que capitaine oyo a comprenaki ete na ndenge masuwa ezosala boye Jonas akoki kolala te. Capitaine il avait compris que ndenge biso tozosala boye, ndenge biso tozoprier, ndenge biso tozoluka nzambe, ndenge biso tozosala ba sacrifice, il faut biso nyonso tolamuka tosala ba sacrifice afin que nzambe akangola libota na ye. Nalobi ete bato eza image ya église. Or lorsque tozobela église eza bâtiment te, mais église c'est toi et moi bien-aimé dans le Seigneur. Église eza yo na ngai, église eza yo na ngai. Koma yozolala tant que bato ezodinda, koma yozolala tant que vino makambo ezosimba te, koma yozolala tant que makambo ezotambola te na bomoi na yo, koma yozolala tant ba réalité telemi, koma yozolala tango bitumbe telemi, koma yozolala tango ba porte kangami, koma yozolala
tango ba démon ba telemi na bomoi na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, toza na moment ya kolala te, mais toza na moment oyo, il faut te buka mabolongo, il faut te luka nzambe jour et nuit pour que Dieu afongola lola pour na bomoi na biso. Bible lobi, invoque-moi, je te répondrai, je vous annoncerai les choses cachées, les choses que vous ne connaissez pas. Dieu a besoin que toi invoques. Dieu demande à nous de invoquer afin que afongola lola. Comment yozolala? Tango makambo ezo simba te, nalobi église bato eza image ya église. Église eza moto, église eza yo na ngai, église eza ba bâtiment te, église eza yo na ngai. Donc bande ko ninga na kati ya mai ezalaki bato te, ezalaki bato te, ezalaki ndengai na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, pourquoi yozo tango vino zo ningana, yozo la la pongi? Pourquoi tango makambo zo simba te, yozo la la pongi? Lamuka, bien-aimé, ozana posa kokoma quelque part. Pour kokoma quelque part, et sengi yo lamuka. Pour yo koma quelque part, et sengi yo lamuka. Yango nazo ebisa motomoko, yango nazo fortifier motomoko. Tika nzambo tobonde na poko alelo. Apesa yo makasi. Soko zaki na makasa lo sambo te, na active makasa lo sambo. Soko zaki na olemba ki na foi. Tika nzambe ya lola. Apesa yo kondima dans le nom de Jésus. Na kombo na Yesu, na déclaré puissance ekota na bomoi na yo, puissance lo sambo ekota, puissance lo sambo ekota na vi na yo, na kombo na Yesu Masia, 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 que nous avons ainsi prié, nde tobondeli tolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Oui, bien-aimé, tika nzambe apambola biso, bino ozalaki nombreux pour na kolanda votre serviteur Samuel Baketa depuis na continent ya Europe. Tika nzambe alola apambola biso. Tozalaka tolekaka chaque jeudi à partir de 21h30 pour vous fortifier. Et moment na biso to etitila yango temps de fortification. Ezalaka moment oyo, ezalaka moment oyo eyaka pona ko fortifier peuple de Dieu, eyaka moment oyo pona ko ya ko fortifier libota de libota ya Nzambe, eyaka pona ko fortifier moto azoko ka lisusu te, moto alembi moto oyo amoni ke moto oyo azoloba ke no na sambeli mingi, na bundi mingi, na tamboli mingi makasi esili e ngana ebisa ete bene le Seigneur lorsque makasi na biso esilaka ezande tango nzamba bandaka tango biso tolobaka tokoma komona impossible esika nde wana nzambe ayaka pona koya maintenant kotia oyo ezali semence na ye nazondima ete pokwa lelo Dieu a mis quelque chose dans ta vie, nazondima ete na soirée à lelo Éternel a mis quelque chose dans ta vie, et si tu crois reçois-le dans le nom puissant de Jésus Christ. Na pesi bino nyonso obolandaki biso, na pesi bino mbote, tika nzambe ya lola apambola bino pe abatela bino na butu oyo ezala butu ya bénédiction, ezala butu ya grandeur, ezala butu ya visitation, ezala butu ya ba grande chose, ezala butu ya ba vision kitoko na repousser nyonso ezalaki ya mabe katikati na bino, na kombo na Yesu Masia, na repousser yango mosika na bino na kombo na Yesu Masia. Tika nzambe a pambola biso, tokutani à la prochaine fois.